Naye ona loba le solomoko ya Pamela Shekola. Naye biki mikolele ka na sali bemisyo mingi asepela langote. Oyo pe na zosala agosepela na yangote bandeko. Me lokola eza li solo reyel ya yemoko fokaka na loba yango. Donc intil na bomba yango na zaliawa. Soki nazala kawa ezali poto solola. Lokola pe aza moko ya biso ekipe nationale pourquoi pas na loba yango. Yangwana bandeko bolandanga na bokebi nyonso. Bote ba papa ba mama bandeko. Bote ba rando na ba randonete. Bote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote bana mike na ba bébé. Bote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko ndeko na biso Pamela Shekola mbala liboso ndenge nga namoni na vina ye. Bala liboso amoni vraiment esengo na likambo etali kosangisa nzoto. Parce que banda na banda ko observeye ayapoto na banda azala na Congo na mona kananga ye mingi. Me ko bimisa mobali oyo azwisika photo ebimaki. En tout cas, et tu n'as qu'un calicule mingi. Na mona Pamela, na kin, mais na mona ba photo, ata ya kope moko abimakanae, ba lobelango ezate. Aya na poto, na mobali ne ya koko, ye moko mta lobela, peto yoka kombo nae. Me elili to chikala komona na te. Me jenom oyo, azanae sikoyo, nanu kuta lobaki nanu te, me ba photo se bimaki. Alors, nga nazalaki conscient soke bimi e koki kobima a partir ya yemoko Pamela Shekola to ya ndeko mobali ou bien Pamela apese mutu mosusu ma yebi mutu wana akobomba te akobimisa to alakisaki batu to ndeko mobali abetaki. Alors, Pamela Shekola na komi kotala ye na bemisyon batu niye ozana mutu andimi e mena sourire moko ya kitoko. Na kalikile bien na observe Pamela na monite mwana mwasi oyo mbala liboso na poto oyo fwezala azomo na penza elengi. No elengi kutute esengo ya kusangisa nzoto. Po elengi ya kusangisa nzoto na esengo ya kusangisa nzoto eza difera. Elengi akokoyo kanongo partout. Meme batu musuto munaka ba viole. Ayoki elengi makasi koleka. Kutu mutu mususu abima ganae. Mususu abimi na mubali ya voisin. Ayoki elengi makasi. Ki abimaki na mutu mususu abima na ye. Ubiya mubali na ye moko. Donk nazolo bela wanate. Nazolo ba esengo. Pamela Shekola mbala liboso. Nazolo muna aza penza ne esengo. Yako sangisa nzoto. Na vina ye. Nazolo ba penza banda abota maki tia komi na mukola lelo. Nazo mona ne longi na ye. Ezo la kisake oyo mbala li boso na vina ye. Aza komona esengo ya kosangisa nzoto. Bien sir na elengi. Na mobali oyo azane sikoyo. Jenom wana azo bimada ye. Sirtu na tali lisusu na Facebook na ye lobi oyo eleki. Na moni ache video moko, bazulu bela pekaka makambo ya mbetu. Na makambo oye tali, bilengi kaka te metali, fubo zala. Na contact bo zala, compatible. Donk nenge zala ka grupa makila, e zala compatible. Po bachayo, bazong bachayo makila ya mutu wana. Donk denge na moni video wana, na page ya Facebook ya Pamela Shekola. Na lobite eza penza ya solo
makanisi na za okanchila Pamela Shekola. En tout cas, soki makanisi oyo na zo kanisa ezape bongo bala liboso Pamela Shekola ayoki bilengi. Non. Ayoki esengo ya kosangisa nzoto na mobali esengo oyo atikala koyoka te na mokili. En tout cas, ngana koloba Pamela na biso, Pamela équipe nationale, profitez mama vinayo. Profitez ganga na quatre coins de mur ozana mobali la kisakaye zalaka ne fier ezala boko kende mulai ezala boko kende mukuse mais soki penza ozana esengo obaki sina bilengi surtout esengo ndenge ozo sangisa nzoto na ndeko mobali oyo na mona kina ba photo. En tout cas pananga naza d'accord na yo pona likolo tango toko kende toko zala susu na banzoto oyo te pope na vina yo osala makamu nyoso zwa pe mibali me esengo ozala ngo sikoyo ozala nango te. Alors soko za sikoyo ne sengo na mubali oza na ye koleka be sengo nyoso ya mibali tu ozwa na vi Pamela eloko ngana kokolo banukaka profite atoko se pene emission te atako te zala ngo matata mingi te mena yebi kaka oko se pene nango te menga eloko penza na ekoloba o profite po esengo nazo mona ngo deja na mona ki ngo avant yo oye ko confirme nga kaka na video oyo tie esuka yango wana na lobi tika na loba yango po kaka na yote tango mususu pe ezala bande ko mususu na kana yo bayo kuta nango pe sika ozomona kanisa mbula age oyo zanango oyo komona esengo penza sikoyo esengo bakisina bilengi me esengo oza penza erez kaka na mobali oza na ete me nesengo ya kosangisa nzoto na ye ya kokangama ya kobaluka na mbeto ya nyonso ndenge bozosalela na yebite soki pe na balabala na basanzete en tout cas na yebite me loko na yebi oza penza nesengo yango Pamela Shekola félicitations de ma part papa robot na kanisa na soki sina ngai yo bo continuer esengo na bino mokili yango eza penza elengi. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana na pesa ngou vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jupekiama. Bonjour, je suis Kelenia Komba, Congolaise TV, vraiment. Je suis la chaîne de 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 la chaîne. Bu ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ni saote donc na ko le katé sana na pesa mo boss JP Kiama boss de boss bon te belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss on a la pesa on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour, je suis Valina Kelenia Komba, Congolais TV, vraiment. Je suis dans la chaîne de la Topo, qui a posté la vidéo JP Kiama, qui a été posté, qui a été posté, qui a été posté, qui a été posté, qui a été posté. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali JP Kiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ni saote donc na ko le katé sana na pesa mo boss JP Kiama boss de boss.